bana poto bana kin na pesi bino bambote na bino na ke na na Brazzaville, Angola, monde entier mobima na linga kabino bato botala nga bato bo sepela na ngai o bolinga nga mingi ezanga na Dej Mujinga mama popo na eli susu tala ka kabino bo pesa nga pema ya kosakana te pema makasi pona kokaka nga te na ba sentiment o bino bolinga na sala o bino bolinga pena loba yango na pesi bino bato bolanda kanga balanjo balanda kanga basi mibali na pesi bino bambote na bino makasi bino nde mutu bo pesa kanga makasi ya koloba makasi pe ya osala nangonga oyo nde na zabo na moyena lobesa te po mukweka ngaminga na kingo kongodialogue.com. Epesanga bilengi mobu na okoka kosala te koloba pete na opesa bino bambote na bino na pesi Francine Ningembe mwasi o aleki monganza lelengi na mboka malili na pesi yo bambote na omakasi tala kaka yo sanyo pananga eza mawatro na pesi pe Aisha Lance na pesi yo bambote na yo awa bo omona nge sika na za epesa nge lengi etanga sentiment moko bo ya bien na za na na sal o ya mariage agora nazana sali mon basala ba mariage a bien awa sala ngweza kitoko makasi ndenge bozo moneza munene makasi yango le na sepe toleka emission na kati ya sali agora poto solo bela likambu ya ba marié ya mabala ya ba mariage na biso ndenge nini tobala na kandenge nini pe kufaka yango tozo ba po sentiment ya sala agora oyo soki nga babali nga nesika ona banzi na oboya na ngali suli bala na tepo mobali nga a dépenser makasi yango na olo bana cameraman na biso oyo azo filmé biso oyo apesa kanga bilengi oyo abimisanga kitoko makasi na kati ya kamera na biso akozwa sali mobimba eska ba marié bafandaka ba marié bafandaka esika wana sali eza munene ndenge bozo mona o sali agora eza na Avenue Canvo eza na Phoenix na arrêt de bus esika bazwaka ba transport ya ya Victoire quartier na banzi bato pe baya ka bon marché ba yebi bisika ngo sali agora eza na Avenue Canvo soko kocha Avenue Canvo mukie okomona sali agora wana ndenge bozo mona karmamen na biso azo zwango sali eza munene makasi eza pe sali moko kitoko malili malili penza makasi ndenga nde kula mino naza na kati awa nazo ka pe malili neti sali me fete eza te me malili eza nango ezo sala air nyonso yango na pesi bino balandi biso bolinga ka biso na pesi bino bambote na bino makasi na pesi Francine Ningembe na kacha mikili ya poto na pesi yo bambote na yo makasi ezanga mwana nona Dej na yeli susu kopese la koloba kotalisa ba mama na biso kotalisa ba ndeko nanga ya basi pe ya mibali ndenge nini mariage ezalaka bobala naka toboya naka pona nini to yango to moni biso lelo tozolo bela likambo neza lokola papa na mama babandaka ki fiancé babandi fiancé babandi fiancé ba komiti na esika oyo baya kobala na basala ba sentiment na bango parent ya mwasi na parent mobali bakutana pwete babala na mariage le kakandeni yango na opose ba ndeko nanga ya basi pe mi bali question pourquoi to bala naka pourquoi pe to boya naka pona nini to bala naka mais to boya naka ezalaka pona nini numéro nanga téléphone yango na zo pesa bino plus 243 85 29 04 46 4 na suka yango na pesi bino bambote na bino risusu makasi bato bolinga kabiso Aisha Lens na pesi yo bambote na yo ezanga na Dej Mujinga na zo pesela na zo loba na opesa sentiment na okokate na okapema pema pema o ezo matanga eza lokola batie biloko likola table na bengi bato boya kolia bokolia na fourchette ou bien bokolia na maboko botala siko system bato balera na maboko pe bazali eza na mutu mususu penza koti restaurant bo epe atikine fourchette ali na maboko mais eza na mutu mususu pe asimbaka fourchette ali na emesko nani aliaka na sentiment nani aliaka na sentiment ya fourchette na maboko nani siko aliaka na sentiment yango balandi biso na opesa bino bambote na bino ba mama ba mama ba mama toujours na lobela kaka ba mama ba mama bo fanda kana ba papa ndenge nini bo sala kana banda kwa mabala na bino ndenge nini papa bimisi mbongo aye abali yo melaka tiona ndaku ekoma ka ba problème ipo na nini
numéro téléphone a pesi bino bo benga to solo la et que ça la biso bien makasi bobo ya na kapona nini po ma papa le razui mbongo a dépensé a yé a pesi mbongo libala a balio boke na ndako bo sali foyer na bino bo fandi bozana bana boboti bokolisi déjà bana mais boko makana ba niveau ya koboya na boko makana ba niveau ya kobima bokotika ndako na bino mabala bo bima libanda boke ndo sala ba vie mususu po na nini yango to poser question ba papa ba mama o bakutana na ba problème na banda kwa mabala na bino ba numéro téléphone ngwana bokoko benga biso toko solo la toko yeba eza nini po peto fandi sa peto lo ba pe na ba papa e ki sala pe biso bien suko na zo tuna pe ba papa boboya na kana ba mama po na nini au moins na papa ou to sala mariage lelo lelo asani mariage un mois et que ça l'a deux mois et que ça t'a même souka le la sa mariage lobi na ngope akikuta na makangu ne libanda pona nini yango tozolo bela mingi eza pona nini ke papa tiki mwasine na ndaku abimi balabala esala makabongo pona nini libala lere za kana balabala ezala kabilengi mais lere koma kana ndaku ezala su bilengi te sentiment libale silaka e koma ka ba problème ebele yango tozo tel sabino balandi biso obo sepela kana biso pourquoi moi si soka bali na libala bala bazala ka bien soki ba komi na ndaku ba problème ezala ka pona nini yango tozo tel sabino ngai nde na zabo lelo ngande na zabo ngande kona bino ya mwasi mwana na bino leki na bino na zoro tali sabino na zoro bana bino ke lelo ngane na zabo soki mobala bali ngai na su problème ina mobali na ngai na bandi na koluka ba fami pona fandi sabango baloba batali sabiso ba fandi sabiso batali sabiso baloba oyo esengeli ya koloba po ete ya biso pe e conseillé biso mena zo mona bande kona biso mususu ya mabala na moma onde bazabo soki ba bali e koma ka ba problème sérieux na foyer na bango e koma ka mama atiki mobali na bana mama siminzela akei mobala kotika ko souffrir na bana ezala mobali mususu a dépensa ki mbongo ebele po na papa po na mama asala libala na bango ba fanda calme mais papa ko botisa mama bana balandeni landeni landeni landandi lokola na kompo na likambwana te bana balandani okomona pe niveau papa aboyi mama atiki mama a souffrir na bana atiki mama souffrir na bana omona ko botisa le mususu mwasi 4 5 bana si atiki mwa sa souffrir na bana ezate ke to lobela kaka sir makambu ya kosala likola mbetu kosala bo non makambu kosala likola mbetu oui c'est normal esa sentiment eza sentiment eyaka pa na biso mais sentiment na pe memela kabiso bana e memela kabiso pe ba problème e memela kabiso pe makambu susu o soke kwele liole mususu kokuka kokuka ko supporta ngote yango na zotali saba papa na ba mama mama pe er moko ko boma libala atiki papa na bana papa komo souffrir to mona ngo awa papa koma ko souffrir moi si musu sa bote ki na mobali mobala sui bana sundoli na bana asimi nzela voyage na ye mama koma ko souffrir mama koma ko teka makala mama akoma ko teka biloko mo bo pour aluka kaka moye asale la bana wana matembela pamba po balia yango ba papa na nga bo changer comportement na bino bo changer et que ça la kabiso pe basi bien et ça la kabiso basi bien ke o faina mobali no bo boboti bana bo kolisi bana bino bo tangisi pe bana bino classe bo kolisi bana bino bana ba komi pe ba tangi classe lobi na ton lobi na ngope bana ba osunga bino mais soki mwana uti na souffrance to mwana ba faze ko to zo mwana na balabala eza nini ko sundo la bana osundoli mwana bo e mwana komi ne faze akokendo kuta na ba problème et mususa zando kité mais bakobele lendoki ponini encadrement ya bana ezate bozo encadrer bana te bozo tika bana papa botsane mama asundola ne mama na bana mama mabotana papa bana mama pa kenane ko sala kindumba atika pe bana na papa papa pa ko souffrir na bana bana na pele bakokola bakokola na esprit nini bakokola ka na esprit mama na biso abimaka kenda ko sala vie kindumba mama na biso abimaka kenda ko sala ba vie na ye eza nde bongo me papa na mama to mi changer ba comportement na biso eza propreté eza pe bien te ke ngande na za bolelo papa ozwingo boti singa bana lobi nango oboyinga osundoli ngai ozwi mwasi mususu me mwasi wana ozozwa soki ozaka kana ba comportement ya wana ya kosundola oyo pe okozwa ye wana okosundole kaka po ozana na posa vie
Yangwana soki ozana okokina nukobala te luka sala vina yo na simale okobala ofanda kimya. Eza lokola ba mama bazofanda ndaka mabala. Ndaka mabalo bazofanda ana akomona baninga loenge libanda loenge libanda meya teka apresse aboya libala ne poa kendo sala ka vina libanda. Vi wana penza yo okendo sala libanda e pese lokote et que pese lokote un jour oko regrette libala na yo. Okoloba on nzambe nzambe te za yo moko ndo zandoki ya famille na yo yo moko zandoki ya libota na yo po yo moko ndo zwa ki chance nzamba peso chance ali bala mais oboyi no libala okosa la vie papa pe asundoli mama na bana abimine libanda komi lelo abimina oloba bimina oyo eza kitoko te yango balandi biso na oloba Nikola ba papa na biso balandaka biso ba mama na biso balandaka biso ezate kaka to lobaka kaka ke osala kandenge nini obalusaka mbaino ndeni osala kandeni ifoto tokota na mozindo ya suksi ya libala ya bolingo emema kabiso lelonga so na lingana mobali na barabara bolingo na biso na ekemema biso peto bota mwana ekemema biso na bota bana mibale misatu siko bana na mibale misatu ana na zo boko la bango eske tako fanda na papa na bango ou bien na kotika papa na bango est-ce que na ko continuer libala ou bien na ko souffrir kaka ba ange nzambe na boti bango na souffrir bango mozindo bolingo ememaka pasi bolingo pe ememaka esengo eza na bolingo mususu bolingani ememeli o pasi eza bolingo mususu pe ememeli esengo yango balandi biso na pesi bino bambote na bino makasi o bolinga kabiso o bolanda kabiso na pesi bino bambote na bino ezanga na Dej Mujinga Mama popo nazo tali sabino mwasi azalaka ndenge nini na mobali na ye papa ofanda kana mwasi no anda kundenge nini est-ce que un jour okosundola mwasi no na bana te polar bobala maka deja bozola tala balance ningolo ba bobala ni tiku fada bino mais lelo koma mwasi mobali mususa la talance pa même inane baboya ni asundoli mama na bana surtout ba papa o batika ka ba mama kimia te wana ba papa batika ba mama kimia ta kobota mama ta 4 5 bana me lobi lobi na sundoli ba mama o pe batika ba papa kimia te ozui ba papa tie mal à l'aise akokite ndaku makelele akute na fimo ko boli banda azane kali machaki a l'aise akei na yo zangi libala ozangi no libala na simekomi o mobali na ngai asundola ngai na bana mobali na nga saraboe Eza bien te, yango na pesa balandi biso, na pesi bino bambote na bino, soki tolobeli problemu olelo, poto koti na sali oyo, agora totali, nenge sali eza kitoko pe elengi, nenge zali ba mariage, esa la mara awe bele, me ba mariage yango yango tozo lobela, pourquoi koma ka musikate, pourquoi toboya naka. Pourquoi toboya naka, pourquoi to koma ka distance, pourquoi mibali basundola kabiso na bana. Pourquoi biso pe basi to sundola kamibali na bana eza passe mingi eza esengote tozo souffrir bana wana tozo nyokola bango okomona mwana mususu na balabala azoteka mai mususu ozomona azo senga mbongo na balabala meler bobota ki mwana na bozaki na sentiment moko boye to simba mwana ana na maboko e mususu lelo kozala president e mususu lelo kozala nani akosunga biso na vie makambwana nyoso tobosa na kango yango na olo balabande kona biso balandi biso bota le mission oyo bobenga ngala numero na nga telephone 085 29 04 464 +32 29 03 085 29 04 464 na suka bobenga la numero na biso ya telephone yango na na pesi bino mbote na bino na pesi monde entier mobimba o bolanda kabiso na pesi bino bambote na bino batobo yebi na Dej Mujinga na pesi bino bambote na bino makasi na pesi Francine Ngembe na pesi bambote na bino na pesi Aisha Lens na pesi ombote na yo na pesi batobo linga kabiso batobo pesa anga sentiment batobo sepelisa kanga batobo pesa anga pema na kokakate na oyebisa bino likambo mingi batie biloko likola table na nakolia na maboko na nakolia na fourchette o akolia na maboko maya maboko ezana na sukola o akolia na fourchette fourchette ya mwana batie lio pembeni lia me sentiment ya mutu oyo alia kadie o ayoka kelengi ezalaka muta fourchette ube muta maboko bino moko balandi biso boloba botala ekepesa biso sentiment nazoka pema nazoka pema na Dej Mujinga lobakomi na suka pema.
motema ekanginga na okoka lisuste agora agora yende makambu agora nde makambu agora eska ba mariage a bien ya kitoko yelenge salaka agora nde makambu na bengi ba mibala poto basi a poto ubaza a poso kosala ba mariage na bango la kishasa agora ezawana eza sali moko yelengi pe kitoko makasi na pesi binango na kabeli binango bukotati bosala ba mariage bolata ba voile e ke sala biso elengi makasi me ba problemi ezwa kabiso na ndaka mabala te to sundola kabana te to sundola kabana te to sundola kamibali te papa bo sundola biso te pardon s'il te plaît na leli pema pema makasi kitoko lilo makasi mwa. congodialogue.com